omoni makambo bilili soto beti makambo bilili je dems video ezakaka moko makambo bilili na kata fuku site se ba Gabriel ba teni balo ba poto moni to vivre poza ka bien. Thank you.
moko boyebi Dems video. Donc pour na ba image na yo. So ni image la couleur et la propre. Chaîne ya kolanda. Chaîne YouTube ya bien. Ezaka Dems video. Dems video. Akanga maso. Yonde. Bangote. Bangote. Loko yo lekela bango image. Et puis innovation. Information. Dems. Ah, batika yo, buko da video. Ezaka Dems.